Et pas ça pourquoi? Et vous pensez à nini et à venir à partir de Zanini. À venir à UNC Ezali parti. Obina kati ya parti politique bat bakota librement et puis bat babimara librement. Mais ce bozo c'est la loi ya UNC to ko penza na UNC en tout cas beaucoup zélébélé. Asengi na ba cadre de base c'est la mobilisation. C'est ce qui a été fait. Ba sali mobiliser Batou. Batouana babimaki ezalaki juste par rapport ya amour, par rapport ya attachement na bango na ba valeur ya république, par rapport ya amour bazana nango na Vital Kamerhe ba recevoir ba bazwa ki ata différenté ngamo nazalaki wana nazalaki na base nanga to tamboli ko banda na kasavu butia wana niveau ya molar to salon aller retour na pesa ki mutu moko te ata lo meya moko ata 10 francs moko mutu moko azwa ki te na moment où ekokisuko kanga biso moko te état des droits est cheval de bataille à chef de l'état Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi. Il faudra maintenant place ba fa ezali ko lobela yango de façon que mokonzi ayoka améliorer ozomona yazo lobaki même tolanda ba discours na même tina top Congo lobaki ngai ne atana comme chef de l'état so ina sali mabe basala ni oyebi discours na wana bakanga ngai lelo to moni bakangi Vital Kamerhe. OK, c'est pas mal. Aza congolais, aza justiciable. Mais Obina droit balobaka, les doutes profitent à l'acquisé. Mais autres hommes na lelo en tout cas ndeko na ngai il y a boire et à manger ndenge to lobaki. Yango zomona ke tozoki azamutu dernièrement ngata na monaki koyeba Vital Kamerhe ndé na mesana komona ozomona mutu penza ke aza penza ndenge azalaka penza te. Par rapport à la santé, asa mutu eza ba milliers mois message vivre na ngote et puis to lobi te que le so ba accorder liberté provisoire eza pour kima adresse à Vital Kamerhe yebana sa fuite n'est pas à craindre et pourquoi à 8 reprises ba opexer liberté provisoire ya on tozo benga ba acharnement politique ba règlement de comptes mais que ça un peu règlement de comptes. Ma référence est Tivina Embelao, ma référence est Tivina Embelao. Yo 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 yo. Ma référence est Tivina Embelao. Yo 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 yo. Ma référence est Tivina Embelao. Yo. Ma référence. Ma référence. Ma référence TV. Référence oh. Et ma référence oh. Il est ma référence oh. TV. Ma référence oh. TV. Ma référence au TV. Kenga malo fe kao ngoya. Kenga malo fe kao ngali yanzana tambola samtade da we. Mbeti tapeli poto. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana mere. Bangwasi babangi na munu bandeko na ngai bankana. S'abonner massivement wapi. Bokota na YouTube wana obeta kaka ma référence TV. Tala zwali sapi na oyo kaka lisapi oyo mosusu te esika omoni bakomi s'abonner lisapi oyo kaka dobika bongo yo komi mbala moko abonné esili bongo te tala ngonga wana ya mokeleke te ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana dobika yango elakisi nini notification ya gag ya émission ya télé-réalité ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma référence TV, référence à ba mokili nyonso sika ba kutala ba théâtre. Ma référence TV, référence à ba gang. Ma référence TV, te okata ba ngolo mponje. Ma référence TV, te esimi ba ngoma safa. Ma référence TV, ekangi masolo. Te ma référence TV, na éviter. Quand tu sois des informations, nyoso, bagage, nyoso, ba théâtre, nyoso, ba film mo bimba na yo, be émission ya paquet na ma référence TV.
Bonjour messieurs les dames, bonjour à vous tous qui nous suivez partout dans le monde. Je sais que vous êtes nombreux. Liboso ya ma référence TV chaîne Abino ya Elengi chaîne Pesaka Basangu ya RDC Moga Oyo Nzambe apesa richesse ebele mais tala peuple ndenge peuple a vivre. Yango na masolo na biso lelo tuyambi mwana mboka Karim Kakeba aza bongo communicateur ya parti cher na mwana mboka Vital Kamerhe o ebengami bien na kombo ya UNC parti munene na kati ya République démocratique du Congo yemoko Karim Kakeba aza mutu ya bwanya na masolo na biso lelo tokosolo la bongo mingi o etali marche au UNC a outi ko organiser dormiment pona ko senga liberté ya président na ye o ti lelo azakaka innocent ndenge bango moko na kati ya UNC balobi mais pas ba juge na côté na cour o ba bengi bien tribunal de grandes instances ba katela qui est 20 ans il y a des travaux forcés mais kota la ndenge nini ba congolais na parti na ye ba mosusu ba juger yango ke eza politique ba mosusu ba lobi ke eza état de droit mosusu ba juger ba lobi justice sali musala na ye ya yambo lelo to solo la masolo wana po na yebi ke boko zala wana boko zala na litoi po boyoka nini ezoleka na kati ya masolo na biso lelo ndeko mbote mbote ndeko Lewis umeli moi câlin moi na rali susté non nazali vu que tu as un peu trop pris na mambo ya président national na biso aza incarcéré na niveau ya makala donc nazali nanga sauf que yom tobenga nga te mais sinon nazali mais tout le monde qui on a marche beaucoup ça la dernièrement nazali ndenge oti koloba na présentation na yo nazali cadre na UNC Union pour la Nation Congolaise. Ils ont une marche moroté à UNC Oyonga na Zanga. Donc marche OSM qui vendredi à le 7 nazala ki wana tozaki wana depuis entrée triomphale tina niveau ya rond-point Molar. Tozala ki wana marche ezaki sécurisée par la police. Tozala ki wana. Mais bon c'est le marche président peut abimiter hein. En fait marche na biso ezali wana te du coup non Tosali marche pour notre président Vital Kamerhe. Marche Nabiso Ezaki a deux objectifs majeurs. Objectif à Liboso Ezali ko témoigner soutien Nabiso na moi Namboka Vital Kamerhe injustement incarcéré dans la prison centrale ya Makala. Et deuxième objectif Ezali ko senga acquittement ya Vital Kamerhe parce que biso nyos to landa procès à Vital Kamerhe procès moko purement politique. Oyo biso to monique non pourquoi bazo conserver Vital Kamerhe na niveau ya makala aussi longtemps mboka na besoin na ye to pense que Vital Kamerhe aza moto a sacrifier jeunesse na yenyo pour na politique ya mboka oyo a gérer ba ministère a gérer présidence ya assemblée nationale a yiba ba millions de dollars te kaka nde na niveau ya directeur ya cabinet ya chef de l'état a ko bimisa ko yiba ba mbongo donc yango tozo sala ba marche d'ailleurs nazo profiter na micro na caméra na yo pour na ko annoncer que non le 21 jour il y a procès na sous na niveau ya cour d'appel donc aux ala sous na terrain pour na ko senga sous libération à Vital Kamerhe. Ba condamné Vital Kamerhe na niveau ya grande instance ya Gombe. Maintenant to ken a dossier na niveau ya cour d'appel. Et comme il répond na report. Non, le report on est par rapport à la prestation des serments. Ba Jijo bazalaki nommé kuna ba pretaki na sermenté mais comment ça fait-il que ba Jijo bazalaki nommé ba pretaki dossier nini procès lingesa la mandeni. Le report est mis deux fois. Il y a Liboso Zalaki, avocat de la République, qui nous saisi. Et deuxième fois, il comme ministère public a sollicité report pour le 21. Donc, report est mis deux fois. Alors, il y a belé, Nanzela, premièrement, d'abord, il faudra que l'UNC Zali parti bien structuré et bien organisé. Sur les 26 provinces, 23 provinces, et Zalaki Nanzela pour nous acquittement Vital Kamerhe. Et Tozalaki accompagné dans la police au Basalaki. Obi, Namoko na niveau ya Mola Rawa. Nazalaki na colonel, comment il s'appelle encore, Oashimi Funao, Carl Lewis. Carl Lewis a lobby ceux qui va partir nous allez que c'est comporter le col la UNC boye mais les to encadrabi noté na ba marche tout on a même pas coup de présence importance il y a la police parce que boza obéissant boza docile ce ba lobby marche si libozonga to ya kité pona ko buka to za aussi la marche na biso pacifique ko senga kaka na ko lakisa na opinion nationale que internationale que non dossier Vital Kamerhe dossier moko vide
Bobby Misaye, car la République a encore besoin de lui. Et on te bimaki te pona koyiba non non. Donc au moni déjà to zaïda na ba cadre na biso ya parti mutakobu kazalaite mutakoyiba pe azalaite. Deko kotala na likambo et l'équipe bongo na dossier parce que congolais nyo sayebi déjà wana to kozonga te mais toza na marche bato mosusu ba lobby ce qui se dit na ba rumeur que marche na bino bato wana ba yaki belé bo pesa ki bango bambongo madame Amida il a dépensé plus de 50 $000 pour organiser marche wana. Moni que vraiment makambo ba ofunda bango ke bazwa ki mbongo ya sans jeza makambo solo pour madame Amida abimisi 50 $000 pour bato wana ba yaki belé wana na suka to moni système ya groupe boka bambongo. Ndeko Lewis, oza journaliste, oza mopanzi sango ya munene avec beaucoup de respect que j'ai pour toi. Na habité d'informations je peux sabato. Obi bino boza ba leader d'opinion hein. Des fois tant ozo na bon, yozo tout nanga ba question, c'est à moi de vous répondre. Na habité madame Amida Chatur nakati ya yonsa na poste ni. Na poste morte. Ça c'est la première des choses et Sengelo Yeba. Et puis de deux, marche ezalaki organisée par l'UNC. Par rapport à la marche qui organisée, autrefois ils ont organisé dans l'association et soutenu la Vital Kamerhe. Mais cette fois-ci ils ont organisé dans l'UNC, Union pour la Nation Congolaise. Tant que non, madame Abimisa Kimbo, ça c'est une fausse information. Ils ont autobengaka allégation. Donc, c'est ce qui se dit dans les réseaux sociaux que madame a attaqué 50 $000. Mais au benga ba réseaux sociaux té. Ba réseaux sociaux mutako vanda kuna lingana c'était bon ba détracteur avant de saler le nemo bou. Yo maintenant en tant que journaliste, yo mutoleki na ba ya université. Vous ne pouvez pas encore relayer ba fausseté. Ce sont des faussetés, des fausses informations. Désolé. Marche ezala qui organisé na UNC. Basengi na ba cadre de base ba la mobilisation. C'est ce qui a été fait. Ba sali mobiliser batou. Batouana babimaki et c'est là que juste par rapport il y a amour, par rapport il y a attachement na bango na ba valeur il y a république, par rapport il y a amour bazan na ngona Vital Kamerhe ba recevoir ba bazwa ki ata différenté na mona zala ki wana nazaki na base na nga to tamboli ko banda na kasavu butia wana niveau ya molar to salon aller retour na pesa ki mutu moko te ata lo meya moko ata 10 francs moko mutu moko azwa ki te na part na nga parce que nga pe na niveau ya likolo nazwa ki mbongo te donc koloba ke madame abimisa ki ba milliers de dollars ou peut coûter monter zo banate pour na ko pesa non marche c'est mutu na mutu qui na volonté na ye la seule chose peut-être partie c'est là qui ko imprimer ba banderole et puis nini ya visibilité ba t-shirt et consort mais au italien non bongo bo pesa boy non non c'est une fausse information ba to baya ki ba sali marche par rapport ya bolingo na bango envers Vital Kamerhe mais au monde que cette fois-ci même famille biologique ya président na biso bazalaki bana na bazaki na marche qui bana na marche. Et alors to lo ba bana na comme si c'est pas politicien bino ba politicien bo komi nango même Jean-Pierre même na marche à la muka to mona ki aye na bana et le système ya sika boye nango po bo échapper biso bodamaka biso mo total arabino na miso non ko échapper mutute oyebi kaya ndeko Vital Kamerhe pona ko boya yango il faut zalaka mutu aza teinté na jalousie et puis haine virale ndeko nanga mais lelo mutu nyonso un vrai congolais o azali na esprit rationnel à comprendre déjà que oyebi lelo tozwa bazo repousser procès to éviter bazo repousser yango pour quelle raison bo condamner mutu précipitamment. Maintenant, comme le niveau appel, raison. Vous condamnez tout soit disant pour un détournement. Mais bon, là, ici, preuve, il y a détournement. Lewis, il n'y a pas de crime sans cadavre. Ça, c'est la première des choses. Il n'y a pas de crime sans cadavre. Et de deux, détournement, et là, comment ça les marque dans un laps de temps. Alors, et là, au moins, ils doivent durer. Ozomona eza elo mo esali maka pas du coup et puis au sali mais bon na procès au tozomona que bon il y a à boire et à manger entre le bagarre non ils a procès moko politique non seulement na UNC na habité sozo la na banalise bande comme susu na dernièrement ngaza la na ba journaliste mo français na niveau ya Afrique ya France 24 ba sali analyse ya procès à Vital Kamerhe ozomona pona ko la kisa yo pe bande ko ba la na biso ke droit est universel. Tant que na ba plateau na bino télévision que défendre non seulement Vital Kamerhe mais que défendre aussi état des droits ezali nini respect à constitution ou ezali loi fondamentale et puis le respect à loi annexe ba texte mususu sectoriel oya mike wana bokangi mutu to yebi que na droit pénal ezali basé sur le preuve bo condamner mutu sans soubassement sans preuve
Et ça déjà violation. Il y a dispositif légal. Vous comprenez. Te quête l'issue. À Sengi, avocat français naïbaya. Bopeki si soit disant. Voilà, on va faire les frontières. Tu sais, baroya ndenge ni ndeko. Ils n'ont pas na INC. Beaucoup mieux acquis pouvoir mingi et pourtant boza na ba. Boza na ba membre na katia. Non, ndeko. Ko ça l'amalgame ya makambute. Tozo acquis pour non. Dernièrement on a autre na makala. Nakutanina président national M. Vital Kamerhe. Le président m'a dit Boz l'a toujours attaché parce que le cash c'est l'UNC et l'UDPS et Boz soutenir toujours le chef de l'État jusqu'à preuve. Oebi na procès naie Vital Kamerhe alobaki je préfère rester à Makala que de montrer ou bien que sa notation à chef de l'État dans ce monde. Donc jusqu'à preuve du contraire Azad d'abord directeur ya cabinet naie. Ça il faut que y yango pe tango tozoya ezali obi ezabiloko oyo to telemelaki na régime wana maintenant na moment oyo ekoki ko kanga biso mon côté état des droits eza cheval de bataille à chef de l'état Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi. Il faudra maintenant place ba fa ezali ko lobela yango de façon que mokonzi ayoka améliorer ozomona ya zolobaki même tolanda ba discours na même tina top Congo alobaki ngai ne atana comme chef de l'état so ina sali mabe basala ni oyebi discours na wana bakanga ngai lelo to moni bakangi Vital Kamerhe. OK, c'est pas mal. Aza congolais, aza justiciable. Mais oyebi na droit balobaka les doutes profitent à l'acquisé. Mais tozomona lelo en tout cas ndeko na ngai ya boire et à manger ndenge tolobaki. Mais ndeko tozoba likambo oyo po Eza ko salama pasi na miso ba congolais pour tous en état des droits dossier et qui na cassation déjà vous êtes au courant cassation a résultat qui demande la mise en liberté à mon Mboka Vital Kamerhe. Pourquoi vous insistez quand na liberté provisoire et pourtant beaucoup appel. Bon, premièrement d'abord liberté provisoire ils penza nécessaire pour na bisoter. Oh, biso tozana besoin za kituma nae. Mais comment bokoki ko tika innocent, bokoki ko condamner innocent, boko condamner mutu injustement. Ndeko na aname conscience, boyebi ke to condamner mutu innocentement. Ba former la liberté provisoire tozoki aza mutu dernièrement ngata na monaki koyeba Vital Kamerhe nde na mesana ko mona ozomona mutu penza ke aza penza ndenge azalaka penza te. Par rapport à la santé, il y a milliers de messages à vivre dans le monde. Et puis, il y a accordé liberté provisoire à adresse à Vital Kamerhe. Sa fuite n'est pas à craindre. Et pourquoi à 8 reprises, la liberté provisoire? Il y a un acharnement politique, un règlement des comptes. Mais vous allez un peu. Règlement des comptes, nanani. Règlement des comptes, nanani. Vous allez un peu. Si ça camingue, il y a un règlement des comptes, nanani. Contrairement à Moka Félix Antoine Tshisekedi. Parce que quand vous dites, parce que moni toyambi batubele na plateau, parce que le règlement des comptes Vital Kamerhe Aza est parti au pouvoir. Règlement des comptes nanani di sous. Un peu que le sarabiso peut toyer barat. Opinion pays izolanda biso et va le règlement des comptes wana bazana mututel ezana mututel. Ndekonanga Lewis to vanda na Kishasa oyo. Tikana si sana phrase nanga ekozala mawa. Pour résumer l'état des droits, quand en arrestation à Vital Kamerhe, on peut violer le principe de droit. Et vous allez penza mawa. Et puis vous allez appeler sous mawa makasi. Pour résumer, bilan à chef de l'État na arrestation à Vital Kamerhe. Tant que vous avez tout un règlement des comptes, mais ndeko. Toyoka ki tant ndeko na biso secrétaire ya parti mususu azolo batu ok non procès 100 jours ezali affaire ya biso tant bazo déclarer ko réclamer paternité ya procès 100 jours yo kakango na rappelé soutien de parti nini biso tous na média en fait lorsque likambo moko ezali o ba peuple congolais ba comprendre vous passez dans le média quand il y a une question au lobby parti tel ndeko Lewis de nature na linga pa ko débattre sur les individus tout ça la débat moko autour des idées. Yango ko matisa biso. Je ne suis pas là pour na otanga ba kombo batu pour na non. Naza ceux qui naza mingi to na telema mingi na dossier Vital Kamerhe parce que je suis d'abord camériste, ça c'est la première des choses. Et ça courant de pensée. Et ça courant de pensée, naza camériste. Naza na ok la je suis camériste du sang. Ça c'est la première des choses. Et de deux comme on ndenge
Vital Kamerhe aza injustement incarcéré na prison à Makala. Ça devrait normalement nous interpeller dans un pays où tozo benga ngo sérieux, un pays état de droit. Mboka où tozo prôner état de droit. Mais bozui innocent, bokangi kuna yango esala yango za source ya motivation na nga esala ke à chaque fois na les kanaba média na lobela ngo. Mais na yaka te pona ko lobela sur ba individu. Non, tout ça là ba débat moko rationnel basé sur les idées, les idéaux. C'est vraiment plus mieux que to ba na lobela sur ninwana. Donc toyoka un groupe ya batu bazo réclamer paternité ya procès 100 jours. Tango mokonzi mboka singa ki basala audit. Et ministre de la Justice a kemba moko na ba procès. Oye bien ngo ministre de la Justice tunda ya kasi ne Célestin Tunda. Aza ya camp autai ko démissionner aza en camp politique nini FCC. Oye bien ngo yo linkara to banda non wana eza bato FCC wana bango moko ndi mwana mboka Vital Kamerhe aza na prison. Bango ndi bazoki ne otala ye lisusu. Pourquoi bo funda bango lisusu ke bango ndi baza derrière sima ya bokangami ya mwana mboka Vital Kamerhe. Tomoni nemi akekotala ye tomoni ba différentes ndeko Lewis eza kaka na matanga batindaka invitation te nayebi te so bozwa da matanga na famille banokabola ba invitation nga nakenda otala ndeko Vital Kamerhe abenganga ta ndeko nani comment il s'appelle encore ototanga kombo coordonnateur Némi Mouilania tanga ke otala Vital Kamerhe d'abord faut koyeba kaza mutu est baza bango na bango batu est. Moi, bonne comment Ezawana. Et puis de défaut, quoi, Aza coordonnateur, il y a méga plateforme politique. Tout ça que Ezate Kendeko Vital Kamerhe avant qui n'a cellule n'a eu téléphone, allô Némi, boya rendre une visite. Non, de son propre gré, à mon que non. Ezana natif, moko ya sud qui voit ça qu'on a ya Bukavu, ya Walungu. N'a que rendre visite. Ngata na Nathalie Nazape Mutawalungu, Naza Mutakwilu, Nana Mutakwilu, mais n'a que rendre visite. Oui, j'étais même surpris à comment la famille Kassavubu, natif de Congo central. Et Vital Kamerhe, c'est un patrimoine national. Au Azali, ce qui appartenait à moi, coin. Le patrimoine national, c'est patrimoine national. C'est parce que mon question est patrimoine national. Nego tolani procès tolani procès kozo ça suna ni nete tolani procès ndeko tolani procès na place nini balakisi biso détournement au na niveau ya Vital na ndeko Vital Kamerhe ezanga te mona poser ba question na lobby na et y a pas question na tunioté na lobby que tolani procès du début jusqu'à la fin même ba témoin ba qui en charge comme en décharge nulle part na nini na chaîne de dépenses balaki biso ke noté mbongo elongwa ki na place boye et que na place telle côté na compte ya Vital Kamerhe donc ndeko Vital Kamerhe aza condamné kaka par rapport ya ba rumeur ba suspicion. Or les droits pénal est basé sur le preuve et ça quand même pas si les locaux mon mboka Dieudonné Kaloubo o azali grand pénaliste et puis professeur na Inikin qu'on condamne Moutou sans pour autant qu'on la kisabiso ba preuve ya culpabilité. Détournement intellectuel. Oh, encore voilà yoka ba concept. Donc on a échappé les locaux ya sali on a benga au détournement intellectuel mais ce détournement intellectuel fallait payer condamnation intellectuelle de konanga donc wana ezali échappatoire. Deko eloko moko elekaki ba slogan moko soit banzimbo toyoki na marche et moko interpellé biso ba téléspectateurs interpellé bango biso pe ba journaliste ba reporter et mais quelques coach biso moi nzoto malili Kamerhe na prison miibi libanda d'après bino na UNC banani basa ba miibi na Katamboko na bisakio na bon na bisakio na été pour na otanga ba kombo ba na osala débat na ngate autour des individus nzembo na même na marche makasi Kamerhe na prison miibi libanda ba nzembo na esale olobi bien esale mi na marche mutu na mutu a manifesta ka indignation na eto joie na ye tant mutu azui ide wana sel bato bayemba ke loko na baza ba congolais ce sont aussi des clameurs publics bango mo bayebi banani baza miibi bana baza miibi baza libanda et puis bayebi comment ndenge ni Vital Kamerhe azali injustement na niveau ya makala tozaki na marche oyoki ndenge nzembo wana ezoyembama ngape na yoka ki ndenge yope yoka ki yango
mais les anzembo moté d'abord les anzembo moté que non ils avaient fondé na niveau à UNCT tant to bimato sala nzembo moté batwana baina banzembo na bango bazoyima banzembo na bango na peut-être so bauta na coin ni mais quand même ils a ba compatriotes nanga ba congolais bazo manifester ras-le-bol na bango par rapport il y a dossier VK mais na koyeba te bon bana bazami non to yebi bana ba lia pe mbongo mboka o bana basaka na mbongo ils sont nombreux ndeko na ngai dossier ça appel dès que na appel wana babakisi sous président Vital Kamerhe bambola likolo ya 20 ans na décision ezani soit boko salani na UNT Kobakisela bamboula likolo ya 20 ans. Parce que kuna na cour de cassation basi baboyi déjà cour de cassation c'est déclaré déjà incompétent. Mais non yoka ndeko Levis. Architecture ya nini eza ndenge nini. Tribunal, il y a grande instance. Après tribunal, les alliés, cour d'appel. Après cour d'appel, les alliés, cour de cassation. La cour de cassation, il y a juste pour la demande de liberté provisoire. Il y a la cour d'appel, niveau de la cour de cassation. Aussi longtemps d'abord, cour d'appel et tranché à noter. Au l'autre, le bac, bon, ceux qui ont la cour d'appel, oui, c'est bien bon de cours. Mais il faut pas bola qui s'abattu à preuve. Et là, tu as la magamra par rapport à la humeur nabino. Non, bola qui s'abattu réellement qui était Vital Kamerhe ibimbon boy autant to kuta on a compte na yo na telle banque. Na sala na yo émission moko attend on a zopé ça ba numéro de compte. Il y a Rao Bank, il y a avocat au Koko Kayudi et puis des données Kaluba. Bah heureusement le ministre et budget a boy ko bimisa mbongo wana parce que pour na ya monique ezali au-delà. Il y a salaire où ils ont reconnu pour l'avocat et surtout dans le procès qui na premier degré. C'est $5 000. Et puis, Moutasala qui lettre, on a ministre de la Justice Célestin Toundaka, c'est une lettre qui a un budget, dans le trésor public, va débloquer $200 000, va tenir dans le compte à chacun. Il y a un avocat de la République pour défendre la République. Ndeko Nangaï, le lot qui est à niveau à Kanchach. Bon, condamné Ndeko Jamal, je ne suis pas aussi son porte-parole. Beaucoup condamné, Missa les a stoppés. Kenen à niveau à Kanchach, au monde, Missa les a stoppés. Banda quoi n'est-il libongo. En quoi la République est bénéficiée? Parce que ce bâti kakaye, soit un peu sévère envers eux, mais conditions soit travail. Assis ça banda quoi na les lobande quoi na militaire, oh bazo vivre na conditions inhumaines. Pourquoi qu'on bénéficie na banda quoi na ils banda quoi ya malamu na mona ngo déjà. Et ça banda quoi ya bien. Mais ndenge au soulever les soucis comme banda qu'on te Jamal kuna na prison a commis mukanda atindi ba avocat na e ba kende ko sengele bolimbi na présence de la République que Kamerhe Mutu a conduisé na barrière wana. Monique, moi, je Vital Kamerhe a toujours sima ya likambo wana pour avocat Jamal ba confirmer ba kendaki na présidence mutu so yebi yango koloba keno chef de l'état ngana bien ngote de yoza ko avocat Jamal ba kendaki na présidence non zela ndeko Lewis totika ba débat ya bandeko na biso ba sanzete s'il vous plaît avec tout le respect que je vous dois et avec tout le respect que je dois aussi à nos milliers de téléspectateurs na yo bazolanda yo tango zo la biso ba information ba débat et ça les menacer à banzete quand même excusez-moi pour un terme quoi apparaître un peu trop fort mais ça quand même moi manque de respect na ba public na yo balanda kayo ndeko ba apprécier kayo poser ba question mingi. Ndeko Nangaï, honnêtement parlant, en tant qu'humain, attends Ina na Vital Kamerhe, Ndeko Jamal c'est la lettre, atteint la présidence qui est non mais nous avons tous suivi le procès. Tant que Jamal a zone dit que oui, bon hôtel, ngam nazwaki, bon hôtel, montatel, ngam nazwaki, na sali commande, mais il doit être fou, soit encore il doit être malade pour na kolobake non. Atina mwasala mukande ke na présidence ke non Vital Kamerhe mutako saki sala boy au moins babilo ko na tozana awa nazape grand utilisateur ya ba réseaux sociaux na mona babilo ko na et pas bandeko biso to benga ba taliban ba détracteur ya Vital Kamerhe bazo comment babilo ko na tu ne peux pas se méfier na babilo ko na et puis oya ko relater ko relayer ce sont des fausses informations. Même Jamal Yemoro Zolo Bakeno c'est un complot monté contre moi. Talaka libanais, étranger, expatrié, moko à le comprendre que nous, ils allaient complot moko montrer contre Nga, de façon que Baba Lembisa, Misala on a c'est le chef de l'État, bon, pas chef de l'État, mais quand même, le peuple congolais, parce que les bénéficiaires n'ont ils allaient, les militaires n'abisso, n'a pas policiers n'abisso, mais ils allaient na vision à chef de l'État. Pour le Bakeno, de Vital Kamerhe à cause Kinga,
n'habité mais n'as-tu quoi information c'est une fausse information des na UNC ce qui bâti Vital Kamerhe était Bokosala ni parti ko panzana et panzana pourquoi et ko panzana ta Bokosala na nini et avenir à partir aux années avenir à UNC ezali parti obi na kati ya parti politique bat bakotaka librement et puis bat babimaka librement mais ce bozo c'est la liwa ya UNC to ko panzana UNC en tout cas boko zelebele pour ba parti politique na Congo ils la basé na ba leader nango qui basé au moins na parti pe elali mais tozan ba texte biso na UNC to na ba texte bon na le bela UNC parce que na membre ya UNC na membre ba parti zo tangela ba kombona te tozan na UNC ba texte ezali en cas d'absence ya président national et ça n'a pas par rapport à ba texte pour diriger parti mais dans un premier temps biso tozalina nous na niveau appel procès en appel tozo sala sous confiance pour la seconde fois la justice et ça sera aussi une occasion pour notre justice de laver l'image de la justice congolaise qui était ternie ba ternir image de la justice là ça me fait mal tant bozo sur la quand même na bande comme ça na niveau à libanda bossa la moi ba débat d'idées mais mon cher comment na mboka na bino on peut condamner une personne sans pour autant balakisa bah preuve il y a détournement il y a honte le à chaque fois que non il n'y a pas de crime sans cadavre si réellement il y avait des détournements bah qu'on l'accepte ce peu bah preuve il y a détournement que voilà tel montant ils a logé dans telle banque il y a Vital Kamerhe mais jusqu'à preuve du contraire tout le monde est honte donc Vital Kamerhe a condamné justement par rapport à jalousie et puis haine et puis basé sur bah suspicion bah rumeur ba combattant ba kolobaka lorsque ba sangani biskanyo si obili ba combattant ya UDPS ba sangana ka ba sala ba débat politique c'est une question très pertinente Vital Kamerhe mwana mboka Joseph Kabila ancien chef de l'État ba combattant ba kolobaka na ba bisiko ba sangana ka ba sala ba rencontre na bango o ba allié na bino que mwana mboka azan mon amour Vital Kamerhe a besoin de complicité na China Rambo a foutu 45 millions de dollars pour la liberté provisoire pour UNC et Kende na ngambo cash na ba allié na e besoin pour parler là selon des combattants on des combattants ba oloba bino na UNC besoin au courant tous au courant et le guanate au début ndeko bon to elengi pe to élégance ya démocratie hein eza wana moi liberté d'expression liberté de penser et qu'on soit manifester publiquement ses opinions c'est ça aussi la démocratie mais place ces alliés un peu regrettable et tout aberrant ceux qui besoin mutu akomi kozwa luxe ya ko propager ba n'importe quoi to ba le kuta moko boye ba mensonge moko boye biso tozali union pour la nation congolaise tozali membre ya coalition cash tozo soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi to benga Fachi Béton c'est lui notre allié principal mais tant bozoloba est-ce que tokena nous na bon na moi ce qui logique ya bande kono ozotanga ba kombo wana bande kona ngate ba combattant baza ba congolais na yebi toza na alliance na UDPS na yebi so ça la allusion na UDPS parce que les combattants basant ba parti politique nyonso ba combattant IDPS falloz à la claire parlementaire debout falloz à la claire toza na kati ya coalition tozo soutenir président na biso oyo biso to ponaki Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi est-ce que ndeko Vital Kamerhe azangi mbongo pona somba liberté provisoire ça c'est la première des choses je ne pense pas et de deux bino moko bomoni tant azo kotsa ba recours aketi na niveau ya cour de cassation pona osenga liberté provisoire na e ba o ezali droit na e mais baboyi ko pesa e mais siko alors information na yo wana c'est une fausse information et on a le bac ezaba biloko mo bobat babeta à la longueur des journées pona ko bossa na monzala na libumu babilo mo ya bongo da beti masolana metango esi la bandi bo nzala zongi nango ezaba débat mo e ko permettre biso to ke liboso te ndekona donc azali ko tourner à rond et on a ça que relever débat na yo et mata un peu moi likolo za débat moko rationnel po bandeko batala yo nanda kokuna baza ba zobate quand même po bandi mabilo bon que non et ceux qui sénateur à vie Joseph Kabila d'abord essaie les maki wapi tous informés na information c'est une fausse information. Bien sûr, naïbi ke boza ebele liboso ma référence TV bola nandeko Karim ndenge yako balula ba mituna na biso maile babota maranango kozala muntu abwanya
babota maranango ndeko pour tokomi vraiment na suka ya émission na biso nabi que moi dernière question ezali le long ndeko Billy Kambala parce que le jour journée internationale de la jeunesse yo za jeune tout le monde a déjà 18 ans passé jeunesse c'est comment qui jeunesse ce qui va lobby jeunesse tout le monde a un drapeau il y a un parti politique tout le monde a un drapeau il y a un groupe mobile il y a une association et pourtant la jeunesse congolaise ils ont na carte étendue non sur RDC mais par rapport il y a discours yo bato toyoki lelo vraiment échappé ba congolais belé bato ba betele maboko l'ilomani ne kozala nango par rapport il y a ndenge Billy Kambala ça lui rappelle que jeunesse congolais et ça jeunesse il y a ba parti politique té toza ba jeune il y a ba génération nyonso. Par rapport à discours et à excellence Billy Kambala ngai surprendre ngate et surprendre ngate dans sens ni parce que nabi déjà ba compétence il y a président nanga ou azaki président na biso ya ba jeune Billy Kambala et Raston nabi ba compétence na et toyebi depuis azui ministère ya jeunesse ndenge ni nazo gérer yango toko senga kutu na mokonzi mboka tango remaniement ko salema biso ba jeune congolais to sengi ba reconduire papa wana jeune wana elenge wana parce que azosala musala na comme il se doit non seulement pour nous flatter non seulement parce que naza na UNC mais quand même tozomona ba prouesse na ba s'il y a de ministres au bazo travailler en tout cas l'excellence Billy Kambala en fait partie. Alors lelo à l'occasion il y a journée mondiale de la jeunesse ils allaient qui na activité mo na niveau ya musée national tant on a sali discours on a même gata na l'agneau na top en tout cas j'étais émerveillé nazaki vraiment émerveillé on a mona nazolo bakeno aza parmi ba ministre faut qu'on voit qu'il a ba éloge et puis ba reconduire pour asili sa vision naie pour la jeunesse congolaise ndenge otu loba na ba décennie otu koleka jeunesse ezaki marginalisée bazaki ko servir biso kaka pour des fins politiques. Mais l'élo quand même avec l'avènement du régime actuel na chef de l'État M. Félix Antoine Tshilombo aligna pe sa moi valeur na jeune na ba jeune congolais parce que balobaka keno la jeunesse c'est l'avenir du demain mais ceux qui vont encadrer jeunesse en wanate avenir ya lobby et kozala ndenge nini ya wana déjà nazo saluer ba effort oyo excellence Billy Kambala nazo sala pona biso ba jeune congolais dernièrement otayi ko la première récolte na site oyo agricole ya Impuru na Maluku donc azui ba jeune oyo bazaki ba désœuvré atindi ba kuna ba sali mais so tali ba produit ba bimisi kuna mais c'est vraiment étonnant donc c'est un monsieur à féliciter dans le discours na yona pour une fois de plus vraiment ils a trop encourageant et nazboa ki ma ba mokako soigner to le banalingala na sali ba éloge na excellence Billy Kambala et Raston à Kene Liboso. Tokomi na suka moi le banini itikali na ngambo na yo soit question biso to tunité oyo ko que les téléspectateurs na biso na ma référence TV. Bon la seule chose que je peux parler c'est que bande konanga toza ba intellectuel oui on ne pouvait pas toujours avoir la même idée politique. Courant politique moko te toza na démocratie mutuna mutuaza quand même na droit ya kopona parti politique mais ya malamu ezake to yaka na ba débat to ça ba débat moko constructiviste to tika ba ranking na pamba ba débat moko stérile ba fausse information ko relaya ngo ezozongi sa société congolaise sima to yaka na ba idée moko e ko permettre Congo na biso kende liboso parce que c'est la seule nation au Bissotozana. Je suis fier d'être congolais et je mourrai congolais. Na raisonne même pas qu'on change de nationalité na vie nanga. Donc il faudra topper ça le meilleur de nous-mêmes pour la bonne marche. Vraiment merci pour l'invitation. Merci na bandeko balani biso à travers le monde na ba télévision na bango, ba téléphone, ba smartphone na bango vraiment. Numéro Nazali plus 243 81 76 64 326. Nazali moko ya ba jeune, ya UNC et puis moko ya ba communicateur ya UNC. Merci pour l'invitation. Oui, tokomi na suka ya émission na biso boyoki ndeko Karim ndenge a expliquer makambo ekoleka na kati ya UNC pe makambo ekoleka na procès ya mwana mboka Vital Kamerhe au bongo azalaki cité na makambo ya 100 jours otilelo bako réclamer kaka liberté na ye na kati ya a partir na ye mona ki ndenge et to expliquer susu ndenge ba oyo ekoloba lokola ba rumeur na ba réseaux sociaux ki makambo wana iza makambo ya lukuta
bango baozela makambo eleka bien nako d'appel pour moi na mboka Vital Kamerhe azwa liberté azonga na ndako akikota la famille na ye soki bo sepelaki na émission bo sala ba commentaire bo benga biso ngai na bino soki nzambe azongi te tokozala toujours na bino na ma référence TV. Merci, ciao. Ma référence TV na embela o, ma référence TV na embela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na embela o. Yo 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 yo. Ma référence TV na embela o. Yo. Ma référence. Ma référence. Ma référence TV. Référence oh. Et ma référence oh. Il est ma référence au TV, ma référence au TV, ma référence au TV. Kenga malo fe kao ngoya. Kenga malo fe kao ngali yanzana tambola samtareda we. Mbeti di tapeli bodo. Ma référence TV, ma référence TV, ma référence TV. Bana mere, bangwasi, babangi na munu, bandeko na ngai bankana. S'abonner massivement wapi. Bokota na YouTube wana obeta kaka ma référence TV. Tala zwali sapina oyo kaka lisapi oyo mosusu te. Esika omoni bakomi s'abonner lisapi oyo kaka dobika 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 bongo yo komi mbala moko abonné. Esili bongo te tala ngonga wana ya mokelekete. Ezali na mopanzi ya loboko na yo ya mobali kaka lisapi oyo dobika na ngonga wana dobika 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 yango elakisi nini notification ya gag ya émission ya télé-réalité ya bafilme ekobanda koyela yo lokola litabisi. Ma référence TV, chaîne ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba film ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko. Ma référence TV, référence à ba mokili nyonso sika ba kutala ba théâtre. Ma référence TV, référence à ba gang. Ma référence TV, te okata bango lomponje. Ma référence TV, te esimi bango masasamba. Ma référence TV, ekangi masolo. Te ma référence TV, na éviter. Ma référence quand tu sois des produits d'information nyoso bagage nyoso ba théâtre nyoso ba film mo bimba na yo be émission ya mpake na ma référence TV.